Bakorespecte mwasi ndenge nini? Bakorespecte mwasi a cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bakorespecte mwasi. Bazofandisi mibali bazowumela te parce que mibali bazochoke basi na bango. Ntango yo ozobima na sere wana lelo, sere wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te. Lelo bapriere ya mwasi wana, baeffort ya mwasi wana, Nzambe aotomboli yo, okomi na position songolo pakala, ekoma ye te. Omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako, maladi kidikidi. Ba bonjour bonsoir na bino nyonso, ça dépend kaka ya heure okutana émission ya femme sage. En tout cas tika kimia na Nzambe pe bolingo na ye, mawa na ye ezala partage na biso. Yambo na nyonso mokolo pema azo mérite topese merci, togumbi mitema na biso kosanzola mokolo pema. Yawe lokumu kembo masanzoli ezonga epai na yo, parce que yo nde moto opesi biso pema oyo tozopema. Yango nasengi kaka protection na yo likolo na ngai mpe likolo ya bandeko na ngai, famille na ngai mobimba oyo opesa ngai na kati ya internet. Continue kobomba bango, continue kobatela bango, basi bana mibali bazala protege na nkombo na Yesu Masiya, amen. Tika kimia na Nzambe mpe bolingo na ye ezala partage na biso nyonso oyo bozwaka temps ya kolanda Malolo. En tout cas to s'abonner, to aimer, to partager, ba commentaire, ba critique eza vraiment très important. Émission ya femme sage nayaka kaka mpona kosepelisa biso mwa bisika mwa mbebe ezali tobongisa. Mama na nga nayebi ke titre na nga parce que nga naza mwana Nzambe, bisika namoni mabe ezali fo kobongisa, bisika mabe ezali fo kobongisa. Nayebi te so deja naloba makambo mais naye kobeta sete. Kala ezalaka, kala ezalaka so mama boti abalisi mwana mwasi, mama sepeli, nabalisi mwana, nabalisi mwana mwasi, mama sepeli. Mais lelo ekoma nde le contraire. Mama abalisi mwana mwasi, mama azo se retrouver te. Mwana abali mobali aza na possibilité, mobali aza na possibilité, mais mobali azosunga mwasi te. Mobali osungaka mwasi na yo te, okipaka mwasi na yo te. Yo malamu osunga famille na yo, yo malamu oede bandeko na yo, mais mwasi na yo mosala na yo kaka osalaka ye makambo makasi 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 makasi, osumbisaka ye bana, ata kokabela oyo okabela mwasi na yo te. Papa, lelo basi bakoma olinga mibali na intérêt. Soki oza na eloko te, mwasi alingi yo. Papa, kumisa Nzambe, kumisa Nzambe papa. So oza na eloko te, mwasi alingi yo, eza chose pete te, eza bolingo ya solo, eza bolingo ya solo. Alingi yo mpo na intérêt moko te. Mais soki oza na mbongo, mwasi alingi yo, mipose ba question, mipose ba question, parce que la Bible nous dit quelqu'un parmi vous a-t-il dans la souffrance, asala nini? A réfléchir, asambela. Oyo aza na esengo asala nini? Ayemba nzembo ya sika, un cantique nouveau. Tozo comprendre? Ntango oza na mbongo, bampapa, réfléchir, mwasi oyo alingi nga mpona nini, alingi nga na mission nini. Mais ntango oza na eloko te, mwasi alingi yo, mwasi wana aza félicité, alingi yo mpona bolingo, mpona intérêt te, mais alingi yo na bolingo ya solo. Lelo basi ya mabala bazolela makasi, et surtout eza makasi na mibali oyo baa na bapossibilité. Nazokamwa eloko oyo, Nzambe asunga biso. Omona soki mobali aza na possibilité te, couple wana bakozala kimia, bakozala na esengo. Mobali aosala mposa mwasi na ye parce que mobali aza na eloko te. Mais soki mobali aza na eloko, omona kaka mwasi tension, mwasi pema. Pourquoi mwasi ase retrouve na mbongo ya mobali te? Fin du mois yango oyo mpenza mobali akokata mbongo katikati, atindi na famille na ye, atindeli mama na bango, atindeli bandeko na bango. Mais mwasi ase retrouvaka na mbongo ya wenze, ase retrouvaka na mbongo ya wenze. Mwasi na yo mpo alata fo adefa, mwasi na yo mpo alata fo mwasi no asala nini? Adefa. Mwasi so alingi alata bima bien na miso ya bato, fo mwasi akende kodefa. Mais yo moko okanisa mwasi na yo osunge te na mwa argent de poche eza te. Bamama baolela, bota mwana mwasi, mwana mwasi mobali aza na mbongo, mais mama se retrouvera te. Eh. Mama se retrouvera te, aboti mwana mpena biso maladi boye, mwana obenga mama nazwi te, mama mama nazwi te mama, mobali akangeli mwasi motema. Mais soki famille babengi ye azolenga yaya papa, s'il vous plaît, beaucoup de respect na ba papa nyonso balandaka nga. En tout cas je vous aime beaucoup parce que baza ebele balandaka ngai. Eza na topesaka conseil, soki problème côté famille na yo ozolenga comme si bazwi motema na yo batumbi yango na moto, mais soki problème côté mwasi etalaka yo te, okipaka kutu te, okipaka kutu te, etalaka yo kutu te. Mwasi soki abeli ba sabotage, mwasi soki abeli ba sabotage, okipaka te. Mais famille na yo so babengi yo, mwasi akosenga mbongo misu, ah grande sœur na nga azali na posa 20 $ na nango te, eleka ata 2 minutes te, mama leki no abengi to mpe mama abino abengi yo, alonga naza attention, mama abengi nga fo natindele mbongo. Papa, papa, la Bible nous dit, on se moque pas de Dieu. On se moque pas de Dieu. Ce que l'homme aura semé, il ne moissonnera. Papa, ozosala epa mwasi na yo. Soki un jour, tanda obota ba basi. Tanda oboti ba basi. Lelo so bazongiseli bana na yo, oza gravement malade, oza na mbeto hôpital, mwana no abali mobali songolo pakala. Encore ba papa balingaka honneur. Attends, mwasi azoyi, mwana azoya papa, mobali moko asepela ya obala nga, eloko liboso tuna asalaka wapi? Bolinga ba honneur. Siko mwa obalisi mwana, abali mobali moko aza na possibilité makasi. Siko okomi na problème. Mwana yebi soki papa, en tout cas désolé papa, nasengi mon mari, alobi mama n'est pas na maladie, aza na ba besoin ebele. Papa siko yo okolakela mwana no mabe to kopambola mwana yo. Oza vraiment gravement malade olingi okufa. Mpo ani bosala basi na bino pasi ba papa. Oza na mbongo eloko nini ezangi mwasi ayeba azwa amona clair na salaire na yo. Basi ozolanda libanda papa, baomemelo maladi lelo basi bakomi na vitesse, bazobaka biloko na liboso na bango, bazosala ba n'importe quoi. Bazoke kolinga mibali na bakisi. Okoya kolinge boye vino ebebi. Mwasi na koma tension. Mwasi na azokoka lisusu te. Yo malamu osalela famille na yo ke osalela mwasi. Papa eza nini papa? Eza nini? Mutu soki aloni nguba abukaka nguba, mutu soki aloni masangu abukaka masangu. Mwasi ozokipe ye te, oza na possibilité okipaka mwasi te. Mwasi atalata bimi kitoko, yo nano apprécier mwasi na yo te. Malamu basi bake kolinge libanda. Ah, tu es bien habillé, tu es très jolie. Mais ata mokolo moko to apprécier plante mwasi na tissé, ata mokolo moko te o apprécier mèche, o ba tresser mwasi na yo, ata mokolo moko te o sepela na mwasi na yo. Ata mokolo moko te papa, ba sabotage, ba kara, pourquoi papa? Tobongisa mabala na biso. Diable alingi mabala te. Diable alingi mabala te. Lelo basi bazo souffrir na kati ya ndako ya libala. Omona moto mosusu abenga bima lolo na vandi kaka mpo na esika okende te. Papa, mwasi avandi kaka mpo aza na esika kokende te. Ebongo lelo lobi mokolo akozwa piste. Sikoyo eko arrive ke oza na maladie grave. Mwasi asali retour. Tala bolingo babatelaka ngo. Bolingo babatelaka ngo, bolingo babatelaka ngo. Tango osala trop de mal, trop de déception, ozokisa mwasi, lelo ozokisi ye, lobi asololi na yo, lobi kuna ozongisi, place no na motema ezozala te. Place na motema mwasi ezozala te. Mwasi mpe kolala mpo olamuki asali yo mabe. Natindi te bato basala basi mibali na bango mabe, parce que soki osali mobali no mabe, baokanga yo, okokota lifelo. Okokota lifelo mama, okokota lifelo. Soki omeki okokota lifelo. Na opesa juste un conseil parce que ba papa ba changer. Ba changer. O mwasi wana o balaki, azalaki na mama abotaki ye, azala ba ndeko, ata ko surtout za posa ba servitude te. Yo pa mwasi obenga servitude, mama pa famille na yo servitude eza te. Hein? Mama nyonso ntango aboti mwana ese alingaka mpe asepela. Mwana mpe asepeli. Non, ba oyo bakokosa ke ebongo non, baza ba escroc, ba balokuta. Ba balokuta azo flatter yo nga fona salela no mama na bino oyo balobaka ko oyo ba oyo nyonso balobaka ko nga malamu mama bokilo na nga alie ebele ke mama na nga to on se moque pas de Dieu. Yaya, Père de mensonge, c'est diable en personne. Yaya, maman aboti yo. Bon, nayebi na nga te, nayebi te. Nayebi te. Maman aboti mobali aza mama na yo, okolinge lokola mama na yo. Baba okolinge lokola tokosana te, toa ba lokuta, toa ba hypocrite. Nga nalingaka ma bokilo na nga koleka mama. Non, tokosana te. Mama na yo aza mama na yo. Okolinge lokola mama na yo, makambo olingaka osalela mama na bino, orespectaka mama ya bino, osalela mama bino bolamu, osala yango vice versa. Mobali akopesa 50 $, okata, okati, okati, okoteli mama mobali 50, okati mpe mama bino 50, baza na égalité, okaboli bango. To mama bino azozwa, ya ye mpe azozwa yo, nga mama biso na kipaka na ngai ye te, nga nakendaka pa bokilo, oza na bénédiction te, oza béni te, parce que la Bible nous dit, honore ton père et ta mère. Hein? Banda na papa na yo, balobi te ke honorer belle-mère na yo. Non, balobi bongo te, babi honore ton père et ta mère. Mama bokilo no pe faut linga ye parce que ye mutu aboteli yo mama. Il faut linga kosala ba jete. Hein? Kosala ba jete mutu aboteli yo mama. Oyeba souffrance azwa te. Neti nga na risque vie pona mwana nga liboso. Na risque vie. Un jour na beta histoire na nga. Un jour na beta histoire na nga, na risque vie pona mwana ngai. Na risque vie. Jésus. Eza passe olinga mama mobali na yo, okolinga ye pe lokola olinga mama na bino parce que aza mama aboteli yo mobali. Ben injustice ezala te. Mais papa, yo ozosalela mama no makasi po aza mama na yo. Mais oyo obali ye wana, soki oza na posa mwasi a déranger yo te. Mais luka fond, pesa mwasi no a débriller, vandisa mwasi na yo. Yebisa ye chéri na nga, monde naza boye na ya liboso. Chéri na nga monde naza boye, naza papa leki nga natikala papa na famille. Nga nde noko famille oyo. Soki nalobi na bando okipe yo na kipe famille na yo, en tout cas chéri na okoka te. Zwa mbongo oyo, osala nini? Balusa mbongo esunga yo na famille na yo. Mobala malamu akosala bongo. Aosala bongo, tika nga na potana na famille na nga, na bok, na sunga pe na bana. Mais yo potana pona yo ma suko lata na yo moko pe, mais so na zuna nga na okanisa na nga yo. Potana pona yo moko, potana pe pona famille na yo. Mobala malamu asalaka bongo. Soko oza na mbongo, pistonner mwasi na yo. Mwasi no pasani a se retrouver po atungisaka yo te. Mais yo oza na mbongo, mwasi azosala te, mais yo osalaka. Mwasi azela kaka mbongo oyo opesa ya provision. Pe bana po balata fo mwasi afofile. Mais leki noko obenga yaya, yaya bana mpa opesi wana nde eza servitude. Bana na moko boti oko soigner bango te. Bana so bazwi problème, oza lokola etali yo te, oza ni chaud ni froid, etala ko te. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal, c'est la sorcellerie. L'autre omona diable ayo siège pourquoi? Diable atala kaka ko, amona bi soki tobi to tala tala moi ba novela so to monaka. Ceux qui comprennent ba ba oui eza distraction, eza distraction. Oui, na bola ngati ya distraction, mais eza na leçon moko kolinga te même film nyonso. Eloko nyonso tongo otala ngo, senga na Nzambe liso ya molimo. Soki o comprendre ba série oyo, omona kaka oyo lokola yebi ki aza ennemi ya oyo, aluka mutu moko aza proche na ye po sani akota, c'est diable nda opéraka. Ba série tomonaka eza misala diable basalaka na se na moi o ba série oyo tomona wana. Omona soki amoni ke oyo alingaka ye, aluka bazala asala relation na mutu azala pene na ye po sani azwa ndenge nyonso osala nini ya kokota. Sengaka liso ya liso ya molimo pe lito ya molimo osala nini o comprendre. Mwasi aza kitoko, mais mwasi na yo très sale, yo osimbaka mbongo. Po pesa ata mwasi argent de poche abongisa suki na ye, abongisa elamba na ye, opesaka mwasi te. Eza nini papa? Na courant pe yango ezongi. So na bando osaka émission, courant esalaka kende zonga, kende zonga, kende zonga. Na yeba te so ezalaka ni to comprendre ka Congo na biso ka boye, kende zonga. So na osaka ba émission komaka tinton, lokola jeu de lumière. Mwasi aza kitoko, elle est très belle. Eloko ezangi ka possibilité. Possibilité ka nde ezozanga ye, ka ya mokie wana. Bota mwasi ezalaka suki. Abongisa suki na ye, mwa mafuta bien. Mama akoki kolukela biso tshoko te yaya. Luka mafuta oyo ekosala bien. Nga na kamwa bato bazwa foto akala azwi, azwi pe foto sika, abalase, alobi tala, atie tshoko non. Possibilité échangeaka pe te ben ya mutu. Fur et à mesure tozo évoluer makambo esa nini ezoke évoluer. E misusu abanda omela miliki te, boyeba pe miliki esoignaka poids mutu. Miliki échangeaka poids mutu. Respiration pe na ndako échangeaka poids mutu. Komola na split, Mwa malili wana aomela miliki echange mpo na ye, c'est ça. Eyatiki kaka atie tioko non. Yo ozokenda koenvie basi ya baninga mama, papa. Bongisa mwasi na yo. Nasepelaka mpenza ko nasepelaka na semeki na nga mokolo auta kokokisa 50 ans mais so otali semeki na nga otali mobali ondima so bapesi yo age ya mwasi ondima te mwasi ya 50 ans mais très belle très jolie 50 ans ondima te so bapesi yo age wana ozomona bongisa mwasi na yo sokipe na mwasi na apesi ye mbote mama Marie Paul Lubamba papa Jean-Jacques bambote no yango wana je vous love nalingaka bino mingi mon papa chéri nga mon papa mon papa chéri papa Jean-Jacques nalingaka ko plus que nalingaka plus que nabona nga na koloba te mama Marie Paul esa azuwa te tobongisa basi na biso bapapa ntango ozosala na famille na yo osombeli mwasi mama na yo lopangu sombela mpe mama mwasi no lopangu parce que ntango osala banko obala mpe mwasi ayebi nzambe te tala chose grave banko ozosala mwasi wana ayebi nzambe te mokolo mosusu ezali akokotisa eloko moko akimi akimi papa okendaki kobala opusaki obali mwasi asambelaka te osala mpe bankoma akoboma yo papa akoboma yo eh? ntango osalela famille na yo osalelaka mpe famille ya mwasi e biso basemeki oyo toyebi ke baya na biso bana possibilité yaya koyoki na fin du mois apesi bino mbongo me batie provision na ndako yo bando osala batour ka saki ya semula asombaki wana bakaboli katikati bino bozwi katikati etikalaki wana okomi osala batour ozwaka basakombi ozwaka bikolo boya mitema mabe boya basi baosala bino yango Eh? Oh, pourquoi ozo maltraiter mwasi ya ndeko na yo? Mpo na nini yaya? Mpo na nini? Eh? Mwasi azobima wana bo alataka mbongo ya na biso ba effort na ye. Soki ayebi biso makambo ndeko na bino asalaka ondima te. Soki ayebi biso makambo papa leki na bango papa leki na bino asalaka ondima te. Yango tozomona tozo souffrir trop parce que toza mitema mabe. Tolingi moto aseka te na vie, tolingi moto abonga te, tolingi moto asepela te. Ketu ki motema mabe, to changer ba comportement, sepela na lipamboli ya moninga mpo lobi Nzambe asala nini? Apambola pe yo. En tout cas merci beaucoup ba papa boyina nga te, eza juste un conseil. Eya juste un conseil mpo tosungana, tosala na mabe te. En tout cas tosabonne, to aimer, to partager. Bambote na nga na bato nyonso oyo bazwaka temps ya kolanda nga. Ba gros bisous na bino. Ba bye bye. Bye bye liki liki bye bye liki liki bye bye liki liki bye bye liki liki bye bye. Bakorespecte mwasi ndenge nini? Bakorespecte mwasi a cause na yo. Soki yo respectaka mwasi na famille na yo, bandeko no mpe bakorespecte mwasi. Bazofandisi ba mibali bazowumela te parce que mibali bazochoke basi na bango. Ntango yo ozobima na sere wana lelo, sere wana alingi yo wana eloko te, olalaka mpa na bino ata fourchette oza nango te lelo bapriere ya mwasi wana baeffort ya mwasi wana nzambe otomboli yo okomi na position songolo pakala ekoma ye te omoni ete okotisa mabe na kati ya ndako bamaladi kidikidi.